Dernièrement nauti nauta oyamba Lobeso nasalaki na émission alobi ke no yo ndongo oza na otongaka président Wera okendaki daya kotonga epa Nati Lokole Nati Lokole ayebisaki yango wana alobaki yango c'est vrai ou faux? D'ailleurs, je ne peux pas vraiment déterrer quelqu'un qui est déjà enterré. Je ne peux pas. bakombo mosusu ozotanga eza bato déjà na circulation babunga enterrement déjà do batia na pierre tombale baki yango liboso ya kamera bato mpe batalaki bato wana mpe nde baza na mposa réponse na yo bato wana bamoni c'est un fou bato bataki bacomprendre que c'est un fou ocomprendre on ne répond imbécile par silence ocomprendre bato batalaki moto wana aloba makambo bongo bacomprendre que c'est un fou donc azoluka actualité na komba pi roger alors pi roger peut pas lui répondre hein parce que il est déjà enterré musicalement il est déjà enterré sur enterrement musicalement ntango azalaki na maison mère avec euh, euh, moto puissance ya werrason azalaki koyokana mais ntango asalaki baorgueil ntango basuspendre ye asali baorgueil ake mbandaka koluka bakisi asimba kisi croyant que musique ebetama na kisi lorsque azonga mbandaka yango ça fait plus de deux ans yango oyo wapi ye il est devenu qu'est-ce qu'il est devenu ye moko akosala ata examen de conscience te avandi mpenza mituni depuis nalongwa na maison mère qu'est-ce que je suis devenu Musique nini abeti? Il faut moko asala examen de conscience. Azo souffrir, azo kemba. Azo souffrir. Na maison mère azalaki na ba jeep, aoke ba poto na baso akana te na vie, bakoma olinga ye. Mais lelo balinga ye su. Yo ne okolinge. Balinga ye su. Yo so mona musicien mpenza musicien. Lotoko. Bonjour monde entier, bonjour Cléboa, bonjour très chers internautes. Je sais que vous êtes très nombreux devant vos postes téléviseurs pour suivre votre émission préférée sur cléboa.com. Kande tolobaka, kande tosekaka, kande tolinga bino mingi partout bozalaka, batu balanda biso partout dans le monde entier. En tout cas, euh, émission lelo na baki voilà bande fola sekano makasi par rapport à makambo eleka mikolo na internet. Eh! C'est bon dans le Valorant, mais j'ai l'habitude de commencer avec mes salutations. Avant de commencer, je fais mes gros gros bisous à celle qu'on appelle Pichu Mangaya. Moi, c'est à Pembe Balobi par rapport à Poto Azapeka à Pembe, sans oublier celle qu'on appelle de la nation Tonton Bandake, mon boss. Allez, là, vraiment, la CPL, parce que c'est ma caméra, t'as mon cordon, Herman Emporio, garçon slim, par rapport à l'ensemble, ma culotte, hein. Lelo, vraiment, et puis, je vais me la macasse bon. Lelo nalobaki bon avant na lelo nalobai nayambela bino pi roger tobeta no masolo na pi roger toyamba ekala na clé boa lelo awa tokutani tobi te tobeta masolo mais avant tobanda tobanda par bonjour toujours bonjour pi roger mbote mama jolibilité mbote mpe na baye banso bazwi libaku ya bolandi lolaka congo mwana mboka pi roger matalatala maye mpo tomeka kosolola mambi matali mokonzi mwana mboka werrason mpe manso maza koleka na kati ya wenge musica maison mère mpo bandeko bakozwa basango ya wenge musica maison mère Pi Roger na comprendre wana osali annonce ya, ya info ya journal mais oza na Pi Roger oza na Pi Roger mwana mboka lolaka ya Congo donc euh, différence na ngai na bango ezalaka ke mwana mboka Pi Roger bwanya ebele D'accord, là je fais mes gros bisous à celui qu'on appelle Joe Lili Atala, hein, moi à Londres, en chair et annonce balobi, na mosuni pe na mokuwa donc tala ye penza leki atala kaka ye vraiment leki bango nyonso Joe Lili Atala babi air tokumise bango il faut sentir pourquoi tokumise je le sais akumise makasi par rapport à nini il faut tuna vraiment Pi Roger avant na banda émission na nga na ngi nayeba Pi Roger ozalaka kaka na maison mère obi osolongwe napesi yo merci mais ekamwisa nga yo moto mpenza ozala toujours na actualité komo otuna nga motuna boye Donc nayebi te seki ozala vraiment connecté te. Non, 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 tu sais pas pourquoi je dis ça. En fait, il y a ezali jour nini, semaine passée, nazali na ndako, naotosala makambo matanga ya Moni Production. Ka nde ezalaki art, toyoki ke vieux akufi, fallait tokita sur le terrain toconfirmer si c'est oui vraiment ke akufi. Mais eza na motu moko abengai nga na Poto, nabosanaki nde kokanga numero na ye. Ayesi nga, alobi: "Bino makambo bozosala nani, Piroge azotinda bino bokendaka kuna na bamatanga kuna, bafingaka Wera, bozondimaka, bozela bomona." D'ailleurs, moto akoloba bongo seke aza moto ya maison mère te, parce que moto aza moto ya maison mère obi aza fan na maison mère akoloba bongo te. Yebi ke Piroge mwana mboka aza porte parole na bango. Piroge mwana mboka aza soda ya Wenge Musique ya maison mère. Comment moto adefendaka le roi de la forêt aketinda so bato baloba mabe mpona le roi de la forêt? Donc eza lokola déshabiller saint Paul pour habiller saint Pierre. Donc eza bato ka peut-être balukaka kotya mwa elengi quoi. Donc le mosusu mwa eloko ya koloba ezangaki ye. Le mosusu asepela nde ndenge oza joli boye, donc amona ndenge akotela te mpo abanda olinga yo. Donc il fallait ka utiliser nkombo ya grand moto mwana mboka Piroge. Mais donc moto abongo eengage kaka ye moko. Mpo nini te baporte parole baza ebele, bato ebele baza na maison mère, mais apréféré atanga nkombo na nde eloko wana? Yanga naokaki yango na bi te. Piroge, est ce que aza obi aza lisusu te? Non, c'est parce que Piroge pèse lourd. Piroge pèse lourd. Mokili eyebi ke Piroge lelo na ndenge mpenza ya bamédia, na ndenge même na batélé, même na bainternet, Piroge pèse lourd. Aza motu moko, il faut selem so olingi batya oka, il faut toucher ye. So otouche Piroge, bato bacomprendre, batya oka. C'est un peu ça. Merci beaucoup pour la réponse. Là aussi, je fais mes gros bisous à celui qu'on appelle Francis Mavipi. Balobi salon et ça, ben manque à Paris, hein. Babi na Orient. Eh, comment on compliquera ma case? Francis Mavipi, bon retour au pays. Taka oyaki ozongi vraiment. Ok, malamu taka biso tozaka awa vraiment. Puis Roger mwana mboka. Tokoti mbamona liso na biso, boni mouvement ezokende? En tout cas, nde ozomona ti omona ngai ya nini, elingi olasa ye. Toza na mokuya nde toza boye, toza na mawa, toza na mawa. Oyebisana bandeko, baninga, bayebani, bafanatique ya musique, bafanatique ya Wenge Musique ya maison mère. En tout cas, maison mère toza na matanga, toti kobongisa motu monene na nkombo ya Monibe Production. Monibe Production azalaka directeur marketing na biso, tiaki kokóma secrétaire général. Abelaki ntango molai, ayoti kotika biso. Atika biso depuis dimanche le 3 juin. Nde toza boye, toza na mokuya, toza na mawa. Nzoto na ye, ebembe na ye eza nano na morgue, hôpital du Cinquantenaire. Toza kolengela mpona kobimisa mpe kolela ye mpe kokunda ye na bahonneur nyonso. Tu yango moni mikolo maison mère tozobeta te, tozorépéter te, donc tosuspendre baactivité nyonso tu na honneur ya Monibe Production mpona korendre bahommage na ye. Yango moni nde omonanga naza. Siko nini yango okoloba na bato bazoloba ke non, depuis vieux Monibe abanda kobela na ndenge akufi, président oyo atikala okóma te, tandis que aza motu moko efaki azala azala na ye, parce que oyebi ke non, vieux Monibe acontribue mpe makasi na maison mère? Oui, bato wana, parce que peut-être bango bamona Werason na lokola joueur moko bien, commerçant moko boye. Donc facilement kaka boye Werason bakomona kaka facilement. Non, et je vais vous dire que malade ya liboso te yango directeur Moni babeli. Directeur Moni babelabela, vous savez. Donc directeur Moni na 2013 azalaki interné na hôpital centre Nganda na Kitambo. Ocomprendre nani azalaki wana au fur et à mesure? C'est président Werason. Au moment azalaki na temps directeur Moni na bavoyage, même directeur Moni babela, président Werason azalaka toujours pembeni na ye de tous les temps. Directeur Moni bauti kobela, malade oyo ememi ye na liwa, président Werason atiki ata ndambu te. Peut-être de vie boyela mosusu akoki kozwa temps te, mais chaque jour directeur financier na biso azalaki koya kolandela à la loupe malade ya directeur Monib, kofinance bahôpitaux, makambo ebele. Coordonnateur na biso Papi Mvula oyo azalaka loboko lo l'air nyonso tuna le roi de la forêt, azalaki azalaka dépêché de tout le temps. Omoni président Werason alokola na ngai moko lokola président de la République, aza très bien organisé, aza na bureau bien structuré, aza na bato ye akozala te, mais adépêchaka bato, okombana, parce que Werason aza wana. Nayebisaka bino, Werason aza président ya Wenge Musique ya maison mère. Werrason aza père de famille. Werrason azali autorité morale ya as, non, structure oyo babengi à nous le Congo, ANOC. Président Werrason azali président ya fondation Werrason. Président Werrason azalaka na baengagement ebele, agenda na ye ezalaka vraiment surchargé. Même biso moko baoyo lere mosusu okende na ndako bokuti ye te. Pourquoi? Oyokaka bile mosusu président Werrason, bamindele moko ya Croix Rouge bayaki, azala mpe ambassadeur ya Croix Rouge, bamindele ya Croix Rouge bayaki kozwa ye, ake conférence moko boye, ocomprendre. Donc vraiment bato balobaka bongo, baozwa ye lokola baministère na bango ya mike mike. Non, Werrason aza grand, il a beaucoup d'engagement, il faut bocomprendaka ye côté wana. Ndenge aza na beaucoup d'engagement na nde esalaki ke abosana, parce que bato balobaki azalaki te na famille na ye biologique. Bana na ye baconfirme ke non, présence ne etikala ozala te. Moto azalaka, c'était Héritier Watanabe nde moto ayaka quand même. Mais yo ozoloba ke non, azalaki na ye, bato bando ye na ndenge ya Jésus. Mais quand je vous dis que Werrason physiquement azalaki te, mais azalaki ntango déjà azodépêche bato na ye de tous les temps baza koya, mais eza Puis Roger, est ce que oyebi ke non, yo okozala na problème ata moto ne président Wera ye te, soki atindi bamembre na ye, oyebi ke non, oyo moto atindi eza président Werrason. Soki esali ke akei, ata bana na obeta bango lisolo moi, bato bauta oya, eza ke non, président Werrason nde atinda ye. Bango vie monimi balobi na ndenge akufi na bachauffeur na ye, balobi ke ata membre moko ya maison mère atikala koleka te. Ata banda kotinda bato, ndenge banda kotinda bato, mais bato ifaki ere bazoya, bazose présenter ke non, biso toye na part ya président Werrason. Non, faux et archi faux. Nous avons beaucoup de preuves, on a beaucoup de textos où directeur Monib azali koremercier Werrason. Merci patron, eloko otindaki na monango, merci patron, moto otindaki ayaki. Il y a beaucoup de textos, il y a beaucoup de messages WhatsApp oyo le fait directeur Monib azali kokomela président Werrason. Ezali eza eloko kutu tokocréela yango polémique te, biso nde tokufeli. Eza tozocréer polémique te, tozolinga nde tofaire comprendre na bato oyo bazokanisaka président ayaki te. Ndenge oyo elobi ke non, président banda otinda bato, c'est bien bon, parce que eza na bato mosusu. Siko faute wana topesa faute na nani? Parce que président Monib mpe azali su te, bana na ye mpo na bango baokanisa neti ke président oyo abeta bango kara. Mais il faut comprendre, babana mike ve moni batiki bana mike baa maturité te, baza bana mike, baza encore bamineur, bana directeur. D'ailleurs kutu bino bozotendre bango micro, bike boya bato mola mosusu, leta na biso akokangisa bino, parce que comment bokotendre bamineur micro? Baoloba nini? Yo te, nalobi yo te, mais baoyo bazotendre bana wana baza d'abord na choc. Bango bakufeli papa oyo bakomonaka esu te, bana pasi bla mosusu mpe tocomprendre bango, la mosusu pasi mpe kolobisa bango makambo moko boye, ocomprendre. Bango bakufeli papa biologique oyo bakomonaka esu te. Biso maison mère tokufeli secrétaire général oyo tokomonaka esu te, ocomprendre. Bato mosusu bazoloba, baoluka la mosusu basala propagande na bango na matanga, baoluka base voir, ocomprendre. Carlito ayemba yango déjà: mokolo yokokufa soki meto ya l'hôpital ebemene ekoka soni, ocomprendre. Kinshasa makambo na matanga nde tomonaka nde makambo, basusu bakolela, basusu bakoluka basala bapropagande, ocomprendre. Bamosusu bayoluka mabala na mabala na matanga, bamosusu bayoluka lokumu na matanga, bamosusu bazoluka liyebani na matanga. Mais biso nde soki tokufeli matanga epa bapaya esila noki, moni bato wana baoluka bayeba bango na matango. Ntango tokunda directeur Monib le 21 juin, le 22 juin bakozala su te. Biso nde soki totikala na charge wana ya kolandela famille ave Monib, kosunga bango. To tokufela acrobate na biso, matanga ezalaki, me bato baleka na bango, me biso totikala. Président Werrason ti lelo afutela bana ne classe, me bato balobaka lobaka wapi bango lelo? Tokufeli ve Shela, ve na biso ve Shela ota okufa, bato balobaka mpe kaka bazangaki te. Mais ntango tokunda ve Shela, bato wana bamonana esu te, mais président Werrason alandelaka famille na ye. Donc tokoki vraiment te komikotisa na jeu na bango wana te, tolanda bango te, baloba na bango parce que eza mosala na bango. Mais biso nde toza na mawa, biso tokufeli. D'accord, merci beaucoup pour la réponse. En tout cas, ndenge na répondre bino mpe ndenge Pi Roger alobi, eza makambo mosusu, soki oza na preuve te, okoki oconfirme te. Par rapport à ce qui s'est passé na vieux Monib, bango bazokanisa neti bato bayaki te, ba délégation ya président Wera bayaki te. Nga tuna regretter kaka musicien moko nde alekaki. Fallait mpe bamusicien mosusu mpe, bamosusu mpe baleka. Il faut comprendre que monde na bino ezala monde ya rancune, monde eza ya rancune. Ere baotala déjà que vieux Monib, ere oyeba vieux Monib trop trop, c'est maison mère. Et toi, tu crois que place maison mère ezali, soki ayokana na musicien mosusu ta oya place ana? Non. Te, kaka bamisa maison mère na baoyo balongwa, fallait baya otala vieux na bango, mpo vieux wana Ti Watanabe ndenge ayaki areprésente bango déjà. Te, fallait bamosusu mpe baya. Eza vieux na bango, vieux na bango ayeda bango fort, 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 fort na administration, na mambo ebele ebele ebele. Donc soki baye, eza lisumu te, eza bien. Kutu fallait kaka bayaka. C'est bon, Pi Roger. Ere oyokaki ke non, Héritier Watanabe aleka ye kuna, esalaki yo ndeni, impression na yo? Atwa natikala oyoka yango te. Otikala oyoka yango te? Te, nayoka te. Eloko elobama, bato nyonso baolobake, biso nyonso tozalaki, bazoconfirme ti epa bato na mwasi nde moko azoconfirme. Bon, nga namona te, na confirme ndeni? Est ce que soki oyokaki kayaki, impression ndenge ezali? En tout cas, il fallait namona se namonaki na ngai naloba. C'est bon, merci, merci. Na comprendre déjà ndenge ozali. Mais Pi Roger, tobeta no lisolo oyo. Dernièrement nauta oyamba alobeso, nasalaki na émission, alobi ke no, yo ndenge oza na otonga président Wera, okende daya kotonga epa Nati Lokole. Nati Lokole ayebisaki yango wana, alobaki yango. C'est vrai ou faux? D'ailleurs, je peux pas vraiment déterrer quelqu'un qui est déjà enterré. Je ne peux pas. Bakombo mosusu ozotanga eza bato déjà na circulation, babunga enterrement déjà, donc batia na pierre tombale. Donc mpo nabimisa le mosusu kombo wana, il faut nabuka pierre tombale, natimola, ezwanga temps na temps wana te. Te, okolobela mpe likambo ya kombo te. Ndenge olobi moye otombola ye te, esa akufa. Oui, nalobi nde par rapport ya likambo wana ebimaki, oyo alobi ke Nati Lokolo nde moto ayebisaki ke yo otongaka président Wera epane. Nga soko ndenge nayeba personnellement, otongaka président Wera? Allez chercher Nati Lokole, allez chercher Nati Lokole. So Nati Lokole aconfirme ke oui? Ça confirme que oui, il faut azala na bapreuve, oui. Place osala, oyebi ke place wana nde place osalaka. Non, vous, bino bokoma wana mpona kolukela biso baproblème na mosala yango. Mo tokoma koéviter bino. Tunanga programme ya maison mère, c'est ça ce qui est important. Mambo ozoluka otuna wana, c'est pas bien. Président Wera. Parce que problème eza te, toke so toyambi parce que toyebi kozo représenter maison mère na minute oyo. Nde lo toyambeli yo wana mpe eza ke mutu nde alobaki yango ndenge. Sikoyo soki moto alobaki yango, faut osisa yango. Le mosusu na coulisse obengi, obi: "Frère, mola mosusu likambo oloba." Alobaki yango liboso ya caméra, bato mpe batalaki. Bato wana mpe nde baza na mposa réponse na yo. Sikoyo bato wana bamoni c'est un fou. Bato bataki bacomprendre que c'est un fou. Ocomprendre, on ne répond imbécile par silence. Ocomprendre, bato batalaki moto wana aloba makambo bongo, bacomprendre que c'est un fou. Donc azoluka actualité na komba Pi Roger. Alors Pi Roger peut pas lui répondre, hein? Parce que il est déjà enterré musicalement, il est déjà enterré sur enterrement musicalement. Ntango azalaki na maison mère avec moto puissance ya Werason, azalaki koyokana. Mais ntango asalaki baorgueil, ntango basuspendre ye, asali baorgueil, ake mbandaka koluka bakisi, asimba kisi, croyant que musique ebetama na kisi. Lorsque azonga mbandaka yango, ça fait plus de 2 ans yango oyo, wapi ye? Il est devenu, qu'est-ce qu'il est devenu? Ye moko akosala ata examen de conscience te. Avandi mpenza, mituni: "Depuis nalongwa na maison mère, qu'est-ce que je suis devenu? Eloko nini déjà nasali oyo bato bayoki ke ngai nasali?" Seulement akoma nani, akoma tala, akoma nani, tata tubatuba, moto abilobela toujours na micro na bino. Bakoma nde koluka végétarien nde na micro na bino. Non, toyebaka bango na musique. Musique nini abeti? Il faut ye moko asala examen de conscience. Azosouffrir, aokemba, azosouffrir. Na maison mère azalaki na bajeep, aoke bapoto na baso, akana te na vie. Bakoma olinga ye, mais lelo balingaka esu yo nde okolinge, balingaka esu yo. So omona musicien mpenza, musicien lotoko, musicien lotoko, yo so omona musicien agene. Bamela po bayemba bien ti. Banda bavieux na biso, banda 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 baju na mombafu bazala, yo so omona musicien lotoko. Est ce que ngai nako répondre musicien lotoko, Pi Roger que je suis? Non. Akemela balotoko nde na banganda na melaka kuna. Merci beaucoup Piroger, Piroger, mwana mboka, Piroger. Piroger toyebi ke osalaki mikolo ebele obanda komona esu na baémission to banda oleka te, mais tozwaki mpe temps otuna mambo mosusu te, tellement tomoni oyo lelo nde toza na mposa tosilisa kaka nyonso. Toza na mposa oexpliquer biso na départ ya Miel de Son. C'était dit à quoi? Jolicia, je me que toza na matanga. Ce qui est important, peut-être otunanga programme ya matanga. Bato bazotala biso bayeba programme ya matanga. Problème eza te, tobeti da masolo ya matanga. Tokozala mpe na mposa toyeba matanga bakolelela yango wapi, ekobima jour nini. Tokozala mpe na mposa toyeba Maison Mère bokomi na niveau nini, barepe ezongi, président ye, nyonso wana tokotuna na biso. Toza nde na mposa oexpliquer biso. Nde tosola oyoka nonga bien te. Nalobi bien ke tosuspendre baactivité. Oui, bosuspendre yango mpona matanga nde na oloba, kasi tokokóma wana mpo toyebe kozonga jour nini, barepe après nyonso. Ndenge tosuspendre baactivité, tosuspendre mpe na baquestion wana olingo otuna nga. Donc omoni nde toza, actualité eza kaka matanga. Su actualité eza kaka matanga. Andeyo ya matanga, en tout cas naa makambo mosusu ya oloba te. Okoki te. Bafanatique nga nakoka te. Ah, bafanatique. Poko mobanga no makambo, mais c'est pas grave. Tozala mposo opesa biso programme ya matanga, accord ma jour nini, Maison Mère bokosala, Maison Mère bokosala nini, bokozwa engagement nini na kati. Mais nayebi soki toza na matanga, le président Werrason étant que responsable, ntango ayokaki agent na ye akufi, président Werrason azwi mbala mwa matanga nyonso tout en charge. Baza entre partie, entre famille, président, orchestre Wenge Musica Maison Mère na ASBL Bana Kin, parce que le fait Monib azalaka mpe membre ya Bana Kin. Ocomprendre ndenge akufi boye, orchestre eza kofonctionner entre partie na famille ya directeur Monib na ASBL Bana Kin, nde baza kos'organiser mpona kokunda Monib Production. Voilà, ebembe na ye kobima mercredi le 20 juin. Bolela yango wapi? Tokoexposer yango na esplanade ya Fikine, na deuxième porte, esika fiki mbunda jwana abetaka mbunda, ekeko ya mbunda azalaka. Nde tokoexposer directeur Monib e tokokunda ye jeudi le 21 juin, journée de la musique, parce que Monib Production azalaki opérateur culturel, azalaka mpe producteur, aproduisa bajeune talent ebele ebele ebele, apropulsa bango. Yango moni tokunda ye jeudi le 21 juin. Ndenge tozala na sa, tokundi CG Monib le 21 juin, Wenge Musica Maison Mère à partir ya ba le 25 juin ekozwa nzela, ekokende na Bunia, na province ya Ituri, wapi esika tokoke kobetela bana Bunia le 29 na le 30 juin. Tokobeta kuna na bokasi ya ye moko marché central, le boss Hassan Sas, na sponsoring ya ye moko le boss Kasero Moliangaso Lenzulukable. Nazomona mpe le full boss Papi Mbuta. Donc tokobeta kuna et après Wenge Musica Maison Mère tokozonga, toreprendre na baactivité, barépétition, bastudio, parce que bientôt là le roi de la forêt azo largué coffret ya baclip nyonso tu ya album 7 jours de la semaine. Mais na kati wana toza na oyo babengaka bonus formidable. Donc formidable wana eza occasion le roi de la forêt apesi mpo boyoka bajeune, banouveau talent oyo ekoti Maison Mère. Et après, donc le 6 juillet, Wenge Musica Maison Mère ezala wapi? Ezala na Dar es Salaam, na Tanzanie. Voilà baprogramme oyo toza nango pour l'instant, yango wana. Basalutation. En tout cas, numéro ya Piroger ezalaka 09 98 12 30 62, 09 98 12 30 62. Basalutation nanga na bato tu balingaka Piroger, babi baninga malamu, bayeba bango na ntango ya pasi. Vraiment, bato nyonso tu bosoutenir Piroger, Piroger a de cœur na bino. Donc napesi bafanatique ya Maison Mère, ya Poto, ya Angola, ya Braza, ya partout, même na baprovince, napesi bino bambote nde bolanda mwana mboka Piroger. Que Dieu vous bénisse. Amen. Amen, bosentir, eh? Na sentir ba prière ezala maison mère. Ah, maman pasteur, na bosanaki maman pasteur azala kuna. Nous voici déjà à la fin de notre émission, très cher internaute. Tolinga bino mingi. Là, c'était Piroger Mwana Mboka Molobeli. Bosentir nda panzi alobi nyonso. Écoute, banga te saka okene boazongi ne bokene. Eh, ba question na esute mais merci beaucoup Piroger nous ndimaki invitation hein. Ouais, merci par rapport à costume à Versace, ba chaussures et ba nini. Merci. Là, je fais mes gros gros bisous, mes gros gros bisous à Hey! Bisous, bye.